Itali basengi mpena ke fali oyo babakisa rien mo balonga babakisa nga na kopesa rien na nga ah, mais vrai bapesa rien na nga mambo ya famille te opesa rien na yo mpo motu mais mpo nayebi ke na minute soso topere de fali papa musique na so mpe na supe ekokita mwa moke mpo aza mpena libanga aza mwa niveau papa tolobaka vérité yango ifo pesa rien na yo mais oui mpo azala te mpo lelo omonaki lelo bato bakobeta badidas arena ezalaka liboso bato bakobeta yango Eza mosusu ero bato bazwaka bamoto bazwaka ba dc7 oyo ya, ya jaune me ngai naza na véhicule na motuka na ngai natie kaka binga ndenge okotaka station soki oza oza boss moko boye to oza président moko boye ngai mpe nakotaka station station kayo okotaka so otie 20 litre ngai mpe natie 15 litre oso okotika station okokomona ngo nini carburant Papa, eza jaloux. Ntango bango bazwi depliki bakomisi ye mwana mosala na bango tolobi nini? Oh, depliki mwana mosala na bango. Kasi ti. Ngoni nga. Nalingi Fally, tolingi Fally. Ndenge patron na nga alinga ve na ye, ndenge nga mpe mwana nalingi grand frère ya papa na ngai. Mabe eza. Sikoyo Fally yo. Sikoyo yo omoni mabe, mabe na bino soki eza mpona nde nde nalingi na nga Fally, bomoni mabe kwani. Moni kaka rencontre nga nakutani kaka na Fally hmm. soki ezali kaka baprésent na bango ya baorchestre neti bafabrigas na badeplike wana ere oyo mais bazwi bacontrat ya kobeta basala solo nde bazokosa basali wana ofungoli su parenthèse oyo deplike aza bakomisi mwana mosala nde ozomona te ndeni bango babiki basali bayokani moto koyokana nini koyokana place nyonso mwasi na mobali kolala mbetu moko ah, bo balala mbetu moko ah papa oza na bapreuve Julie Beckham deuxième bord. Eloko malunga bakosala eza te papa bakosala nini casino de Paris casino ya billard casino ya billard oboka ebeta billard oyo kasi casino oyo ya nini ya billard kamine te zenith na abeta zenith billard kutu na casino bobeti te bongo zenith yango obeta nde casino le 31 après yango babiki zenith ezoya papa billard yango bakobeta papa tala luvunu. Très chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bel et bien Dieu Lomata, la présentation de Kato Sarabino ici dans Koba Plus, c'est actualité oblige parce que je suis déjà là avec euh, mon invité, il s'agit là de Freddy Mbolongo, euh, Monsieur Liboumou, Batutu Baïbélan, des chorégraphes, maître chorégraphe de notre pays, pourquoi pas aussi à chiffre 9, il y a Robin Mundibou, El Généralissime. Mais avant déjà de passer la parole à mon invité, quant à moi, je dis un grand merci à Gloire Dieu, au four, au derrière la caméra, pourquoi pas aussi un grand merci à mon vieux Bruno Lubika, l'argent propre en bon soin. Un grand merci à Yadjo Naïmen, terre avantageuse, patron éternel, je te salue mon vieux. Un grand merci Madame Chouna Chanel, la parisienne, et moi Sinzambe, pourquoi pas aussi à Maître Carole Chaming, à l'Égine du Barreau. Je vois là directement aussi euh, Regan quoi mixage, les boss Regan quoi mixage, Babi Bélé, construction Jancine Maboko. Un grand merci aussi à Gloire Moulema, les snipers, surtout sur le même langage, un réalisateur, Gloire dit, au hasard derrière la caméra, euh, je dis déjà bonjour euh, Freddy Mbolongo. Ouais, bonjour. Tout est bien toujours. Toujours, tout est bien. Mm. Bonne santé. Santé toujours. Kolongo, yobi ka Freddy mm. Mbolongo. Mm. Talaka so bon sourire eza c'est que tout tout eza bien. C'est que tout eza bien to beta no masolo no chiffre 9 mambo yeke ndeni ni ba préparatif album ezo kende. Ouais, bon. Tout chiffre 9 eza na studio, eza en plein studio, to préparer album so mwanza Kongolo. Mm. Oyo album du siècle oyo aza deja mwana so liboso oyo to tokoki kobota to mm. eza mpena mwana moko azo ayeda okuta deja nyonso eza kitoko kua mm. eh, taki mpena baséance azo barépétition tout toza nango mai na miso el généralissimo mo patron napesi yo mbote place ozali na résidence na yo na cité de fleuve mm. napesi mpe le bon die oyo asangisi biso ngai na yo lelo soki ye te mbele ngano tokutani boye te kua eh, mais album mwanza nkongolo mpenza ezokende bien kala mingi te album ezosila déjà bomonaki déjà ke moi un jour toboya te déjà mm. oyo todedie patron na biso ya mboka oyo abeda chou patron mm. bogos ezokende mpena bien en tout cas félicitations à l'artiste Robino Mundibu en tout cas rumba tomoni beneki azongi biso na esprit ya rumba parce que bato basala neti kotia toujours na rang ya bashow mais tomoni beneki azongi mpena na euh, na rang ya rumba mais sikoyo tokota na actualité kaka toyoloba Fredi Mbolongo tobana déjà na na sango moko ya mawa est ce que oza au courant que maître chorégraphe moko autaki kotika collègue na otika biso na nkombo ya olivada oyo bato bayebi ye mpe mapeka epolete babenga bango babenga ye mpe lelo monsieur robonzele nayebi te soki oza au courant ya liwa na ye ah, nde omoni nga kutu ndeko na tosala kutu interview mona collègue nomona bosani kutu nalobeli ya réponse ape ya ndeko na ngai mulala bcbg nabosani kutu nayebi so olivier ah. Ah. Courage Freddy Mbolongo. Esali nga mpasi grave. Esali nga mpasi grave bon. Tokoloba. Liwa eza ya nzela ya bato nyonso. Moto atika éternellement na mokili aza te, mais tozokufa baliwa moko boye, eza nano ata na biso nano te. Bon, tokoki kolobela Nzambe eloko moko te, mpo ye moto ayebi, ayebi vie na biso. Soki ta ya moto ekoki, eza ta ya moto ekoki. Olivier azali collègue oyo totravaille na ye dire. Aza mwana oyo mpena, aza mwana mpena ya groupe Chiffre 9, aa mpena mwana Chiffre 9. Oyo mpena tovandi na ye mingi, tolali na ye trop. Nga ntango na miso nde na boye na famille na nga bayebi ye. Ntango bakaki liwa na ye, esalaki famille na nga mpasi, baparent na nga na ba presque famille na nga tu nyonso esalaki mpasi, na bami na nga, bastaff na nga mobimba bayebi ye. Esalaki mpena mwa mpasi, esalaki mpena mpasi. Tozala na ye, je crois, na ba dans 4 jours avant liwa na ye. Avant liwa na ye, bozalaki na ye, azalaki ya bonne santé? À bonne santé, à l'aise mpena. Tofandi na kwe na biso moko boye, totongi mpe bakimvuki na biso, tosolisoli taki toza bacollègue, taki toza bamibali, tobetaka masolo ya bavie bien, tosali mpe mwa eloko na so kolia, tosololi mpena bien. Bon, oyo yanga pene na boye nazokota rep, je crois so semaine abe nanga, so jour nakokota rep, akende rep. Bon, a bonne forme, kitoko mpena. Tosoli mpe, nga nakende nanga baémission na nga reton, tokutani na entre babon marché kaka wana, tokutani na ye. Esali mpena mpasi. Mpasi ya makasi, nakoloba te. Aza mpena nde abe groupe Chiffre 9 moma. Tosungi, totindi condoléance na famille ya Olivier, Olivier Mapeke Paulette. Toujours Nzambe abatela bango. Liwa eza ya moto nyonso, toyebi, tomona nde nakoloba te na miso oyo. Ata tosali nde nini ya kozonga su te Olivier. Est ce que bato bakozela mpe groupe Chiffre 9 na matanga ya Olivier? To bana da kutu mpe okende déjà, eza quelque tete déjà. Omoni biso na miti oyo, ngai take naza mwa chargeur orchestre, take patron nanga El Généralissime, mwa bamiko, tozali na barépétition, mwa batournage ya bangambo ebele ezosalaka nazwa ntango ke te. Mais un parti ya groupe na biso déjà, baartiste na biso ya groupe bazozalaka déjà mwa kuna na matanga, bazokende kaka kozwa bainformation. Nga mpe na tozobenga na mwa bakeke tete na ye oyo toyebani na bango, tozosola na bango très, tozosola na bango à l'aise. Ezoleka nango mpena, ezoleka bien. Tozwaka mi te bainformation ndenge ndenge baprogramme epesama, parce que bato mosusu bakomeli ngai fo tuna maître Libumu, est ce que akozala na matanga Olivier? Parce que Olivier na suka akomaki na Villa Nova. Alors Villa Nova na Chiffre 9, mwa baguerre wana ezalaka yango le mosusu bakanisi. Olivier, Olivier nakokoti na baguerre wana te. Olivier azali artiste, azali mwana Chiffre 9. Soki atterrir orchestre moko boye, eza teke na boya Olivier mpona orchestre wana. Ngai naotala te, ngai naotala ya métier oyo ngai nazalaki nango na ye. Aza ndeko na ngai oyo nauti na ye na basouffrance na makambo ebele. Esalaki mpe kani tozobonga nde mpe Nzambe azosalaka mwa ndenge tozokende boye mpe fale azala. Bon, lelo eza tour ya Olivier, toye te, lobi so eza tour nani. Tokoki kolinga te tobanda kokotisa soso bapolémique na makambo etangemi liwa. Liwa aza mowei. Basali polémique, bajeu wana te. Bajeu wana ngai nakolinga nku te kotia mpe mpisi na pense na ngai nango te. Soki place nyonso bakotia matanga Olivier, moto moko akopekisa ngai te, Fredi Mbolongo na ya te, impossible. Moto akosala yango kuta ya te. Nakozala mpena na matanga Olivier, nakolala libanda mpo na Olivier mage ya Mulala kutu namonanaki bongo, pourquoi pas ya Olivier, motu no botravailla na ye. Tala eti lelo toperde déjà d toperde déjà d deux maîtres chorégraphe asolo. Te. Courage, courage Freddy Molongo. Je pense qu'ils a passé encore une fois mes sincères condoléances na famille biologique ya Olivier Olivada. Eloko moko na oloba, bandeko na bacollègue, baartiste, badanser, faut toyeba ndeni ya kogarde babande biso, badignité na biso na baorchestre tozali comprendre. Tozala kozala kozala mai mai te quoi, ezala mpena ko se laisser faire te, faut ouais. Mo lelo toperde déjà Mulala, c'était aza meilleur danseur, aza blague te. Ya monene, kosaka nango te na BCBG wana, voilà. Aza ami na nga moko boye, nalingaki grave. Soki otali mpena na miso, napesi BCBG mobimba, napesi koko na biso papa chéri Binadama toujours courage. BCBG courage, ezala na baoyo apere mpona yebi ke papa chéri ndenge aza wana, aza mpena na regret makasi mpona Mulala, mpo alingaki ye trop. Ngai mage nazwa ta koproche BCBG grave te, mais kotala na mosika, komona mbula oyo papa chéri abandi na Mulala. Mulala, ça date vraiment, ça date de longtemps. Mais yango nabi kaka eliwa eza bato nyonso. Papa chéri aza président oyo oyo nayebi te so na banda BCBG, banda si bapérida da motu artiste mo na kati. Baperda Martina, je me souviens pas, chanteur moko ya mwa kala, mwa kala. Animateur na biso, omoni aza deuxième, moni ke papa soki bana bazoperdre esalaka pasi. Yango wana papa azalaka fort, azala mpena fort, ekoleka. Tala kaka, ngai alingaka bacollègue na biso tozala, mais nde omode Mulala akendaki, Mulala kuna na apoli na sa mabele te. Mosusu. Tomoni siko Olivier, mpo badanseur ya minene bango wana, badanseur ya minene bango wana, badanseur pene ya minene bango wana. Oyo ezaki ozosentir ke badanseur bayebaki mpena, bayebi choré, bayebi danse, bayebi kofandisa jeu, bango wana bon. Merci beaucoup, je pense que courage beaucoup Freddy Mbolongo. Mais est-ce que ça continue avec vous? Tolandaki bokutaki kokende kovisiter Fally Ipupa, bozalaki yo na président na yo. Nayebi te visite wana c'était dit à quoi? Bokendeki kaka botala répétition, okendeki kaka koaccompagner président na omona vie na ye Aigle, ou bien bokendeki kaka mpona lisolo? Parce que tolandaki mpe Robino Mundibu alobaki mpe bapropos moko na télé moko, akenda, bakendeki, ezali mpena rencontre par rapport ya featuring ou comment? Ouais, omoni, na musique il faut biso toza baartiste, il faut komona baicône lokola baFally. Fally aza mpena icône na biso na Congo, aza mpena monene. Na ndenge ya blague te, na ndenge ya critique te, na ndenge ya kosala polémique te, c'était un artiste ya monene na mboka oyo azoreprésente biso na libanda ya mboka grave. Omoni, patron na nga El Généralissime Robino Mundibu azali leader moko ya monene mpe na mboka oyo. Wana aza grand frère na ye, nayebi kibio to boyebi. Robino Mundibu na Fally eza alliance moko makasi, balingana fort. Nde omoni président Fally azalaka na Gezi Mawete, na président so Gezi Mawete ndenge azalaka mpe na président Robino. Ezalaki rencontre oyo patron na nga El Généralissimo azalaki nango take, asalaki surprise ya koya na répétition na ye, mais bazwaki ntango kosola mingi te mpo ezalaki en pleine répétition. Omoni yango, omoni esalaki ke rendez-vous, rencontre na bango, rendez-vous babenganaki mpo na palais, na résidence wana nde eza boulot, eza te bazwa ta ya kosola selon makambo na bango. Bon, patron na ngai El Génération atali ke fils na ngai oyo nakotiki te, mpo omoni na vie nyonso nde toza boye, mpo moto abanda kofungola kokoti na batio na ye, il faut atala nanu, ata nanu bolingo wana, ata nanu ponctualité na wana mpesi na bolingo wana. Nazoni soki lelo oyo toza ebele na kati ya groupe, so patron na ngai El Génération abendaki nga fils na ye nazala, mpo atali fils na ngai oyo na mpasi na bisengo aza na nga. Bon, take mpe nazalaka mpe na besoin souci ya komona Aigle na ndenge ya mabe te. Moni komona grand frère ya papa, aza papa kulutu na biso, mais soki ozwi ntango komona ye te, eza mpe faux. Fo mpe mwana mpe amonaka grand frère, papa kulutu. Yango monaki ntango rencontre ezalaki, visite ya patron na nga, patron na nga mpe Génération abengaki ngai fils na ngai ya koaccompagner ngai, okotika nga oyo nazala nakutana na rencontre na Na Fally Ipupa, na Aigle. Aigle epoza mpe chance ya komona Aigle. Ngai mpa na ngai namoni Aigle azali Michael Jackson na biso na mboka. Ah, Freddy Molongo, Michael Jackson. Oui, mpo ngai na mviyaka da na musique nde ntango naza artiste boye, naza koluka nasala nde naosala musique, naza kobuleke na un jour na vie na ngai musique na namona ata Michael Jackson. Mais eye kotombe ke Michael Jackson atiki biso, akufaki, pa Nzambe abengi ye. Nazwi chance wana komona ye te, mais nazalaki komitungisama. Sikoyo ntango ndoka nde mpe naza na Michael Jackson na biso mpena ya Afrique, na Michael Jackson na biso ya Afrique azali, ozomona naye komona nzoka nde ezalaki nde Fally de Cap. Ntango patron na ngai El Génération memi ngai epai ya grand frère na ye, esalaki nga selon qualité, selon na capacité. Selon capacité esalaki bien. Ezalaki mpo na nga po eza na baleader ebele. To nazalaki na porte ya Fally, na porte ya résidence ya Fally, namonaki bastar ebele ya minene oyo baleki nga, bazalaki libanda wana, bazoluka kokota mpa Fally. Libanda. Libanda na biso vrai, oyo naso eza vrai, oyo naso vrai mpena, naso vrai. Neti nani? Ya baloba var, baloba var, eloba. Nakokokitisa badignité na bango te. Miso na nga mpe emonaki, na motema na ngai nayebi bango, na bango mpe bamonaki ngai. Baa libanda. Baza libanda mpena, bazosenga bavisite, bakota na bamona ata Fally, basolola makambo. Mpo Fally na miso nde boye, ngai na obenge numéro 1 na Congo na biso, na monde oyo na ndenge na miso, po ye afungoli makambo ebele. Toloba nao mpe babete, tobokela mpe bafleur, mpo lelo soki drapeau Congo totelema mpe makasi, mpo toyebaki basérie ya kala ezalaki bakoko na biso, ba de la forêt, bakoko na biso bajibe mpena mpe. Pour le moment na biso eza Fally, na ndenge ya mabe te. Pour le moment. Mais na biso ke depuis déjà Fally azwa déjà beta badroit chemin ti lelo, omona teke ezalaka Fally. Ah, mais ce que so Freddy Molongo olobi bongo, bato baloba parce que pour le moment kutu musique ezongi elengi, guerre ezongi, faire epai ye déjà. Mais ça mabe te, nga azotanga papa nga azoloba opinion oyo nga. Te, yango nalobi te, yango. Wana yo comme tobakisi wana eza monoko na wana makanisi na nga, nalobi nde nga naloba oyo ngai, oyo ya ngai, selon nga nde namonaki. Ntango soko patron na nga mpo amonisi ngai Fally, po eza namona baleader ya minene, bana bapoto baza wana, balinga bamona Fally, mais baza occasion wana te. Mais ngai panzi bato mpo bakotisa ngai danser oyo bofingaka moto ya libumu, alongolaka elamba, zoba zoba, tata mwa mokolo. Mais tana naza occasion oyo bastar ya minene kutu baza wana, bakoti bango te, mais nga danser ya zoba ya saleté bofingaka, mais naza occasion wana, il faut nasepela. Sikoyo natalaki, ah, ntongo namonaki kaka nakutanaki kaka na Fally oyo patron na ngai El Généralissime amemaki ngai, mpo patron na ngai El Généralissime déjà bango baza na baFally, baza na baleader ya minene. Siko Aigle aloba. Ntango namonaki ye, bamona ye komona lokola akende miti oyo, ata namona nga leader mosusu te, komona da Fally eza da Michael Jackson. To namona da Fally, nayoka nanga gu, nayoki nanga gu, nayebi ke ta na miti oyo Fally, ata ndenge azalaka bon papa, so na souhaité te. Mais lelo ndenge azalaka bongo, so mpena papa mpe na hôpital, basengi mpena ke Fally oyo babakisa rien mo, balongo babakisa, ngai na kopesa rien na nga. Ah, Fredi Molo. Mais vrai, napesa rien na nga. Mambo ya famille te, opesa rien na yo pa mutu ya mais mambo mpo ya nayebi famille te. ke na minute nyonso toperde Fally, papa, musique na so mpe na so mpe ekokita mwa moke, mpo aza mpena libanga, aza mwa niveau, papa, tolobaka vérité. Yango ifo opesa rien na yo. Mais oui, mpo azala te, mpo lelo omonaki, lelo bato bakoma beta baAdidas Arena, ezalaka liboso bato bakobeta yango. Lelo toyoki bako arena ezalaka, me toza kobeta yango na Congo na biso ezalaki te. Lelo toyoki bastar ebele, tomoni lelo poto ekangamaki. Lelo Fally mutu afungoli bato bakende bapoto, papa. Tolingaka tolobaka mpe bolama motu ntango aza na vie. Nga na koloba mabe ya motu te ntango akufi te, na bolama motu ntango akufi te, fona loba ngo ntango azawa. Ok, yango merci patron na nga, el généralissime Robino Molimo. Patron na baki ke na kotika yo te, patron, ata balobi na kokolola na yo, naza na osuka. Yo olonga te. Papa, nalonga moto azo ya motinga na Fally. Lelo ta maloba oyo Fally alobaki na ngai, leso kotika loba bastar mosusu te. Si eloko ngai nayeki wana, natuni yo sikoki alobaki. Mais wana eza secret na ngai na président na nga Fally, na président na Robino Mondibo, eza secret na ngai. Eloko moko alobaki na ngai, yango lelo omoni ke nakotika musique te. Mais sikoyo oyebi ke kaka wana wana ngai alobi ke yo okoyoka goût ya musique na vie na yo. Ayebi si yo bo Zala kaka na patience, oza nango. Tala degré alobela na star moko te. Okoyoka goût ya musique. Alobela yango mpa ya nani? Mpa ya moto bofingaka, moto ya libumu, tata ya biso. Devant président na Devant siko président na nga ape ayebisi nga bongo. Mpo anini? Mpo amoni Boza bolingo toujours oyo oza nango. Nga naza nango mpa ya patron na, mpo bamisusu basutukili na bango kaka billard, casino, billard, yango bakei. Casino, billard, so nde. Ngai sikoyo natali ke vie na ngai eza nango mpa Robino Mondibo, mpo naza na Kisasa awa, na ndenge yanga danse na vivre nanga bien, na ndenge akini na danse ko bofinga na vivre nanga bien. Eza badanse mosusu na baprésident mosusu ero bato bazwaka bamoto, bazwaka ba DC7 oyo ya jaune, mais ngai naza na véhicule na mutuka na ngai, natie carburant. Ndenge oyo okotaka station, soki oza boss moko boye to oza président moko boye, ngai mpe nakotaka station. Station oyo okotaka, so tie 20 litre, ngai mpe natie 15 litre, okotika station. Moko. Okomona ngo nini? Carburant. Bon. Azomona yo mati na saut de mouton, na apesi président so mboka, président Fati Beton, ndenge atielanga mwa saut de mouton, nazalaka mpena na mataka wa. Okiti. Nakiti mpena yi ozopa mpona yango. Yango namonaki joie wana nde nayoka ntango namoni Fally. Nabenge Michael Jackson na so ngai. Yo ndo Ngai nde obenge. mo nabengi ye. Yo moto obenge Ngai Michael nabenge Jackson. mpena Michael Jackson na so Kongo, apesi numéro 1 na musique congolaise na biso awa, Fally. Fally, mais sikoyo oyebi ke visite na yo na Fally, tolandi mpe ex animateur oyo bozali ne groupe moko, Shomi, alobi ke yabi na minute oyo kutu yango wana yo moko comprendre je ke ndenge artiste avivaka. Ozokumisa Fally trop, ozokumisa président na yo, parce que oyebi ke Fally nde aza leader, oyebi nde basa kuna epa na bino vie eza te. Donc Eza vie eza jaloux, eza jaloux, papa. Kolanda te wana, bajaloux soki bokosaka wana, eza jaloux, papa, eza jaloux. Ntango bango bazwi Deplick, bakomisi ye mwana mosala na bango, tolobi nini? Oh, depuis mwa mosala bango. Kasi ti ngoni nga nalingi Fally, tolingi Fally ndenge patron na nga alinga ve na ye, ndenge nga mpe mwana nalingi grand frère ya papa na ngai. Mabe eza Sikoyo Fally yo Sikoyo yo omoni mabe, mabe na bino soki eza mpona nde nalingi nanga Fally, bomoni mabe kwani? Moni kaka rencontre nga nakutani kaka na Fally, so ezali kaka baprésident na bango ya baorchestre neti baFabregas na baDeplick wana, aire oyo bele bazwi bacontrat ya kobeta basala solo, nde bazokosa basali wana, benga bazwa mpena basala solo, babeti mpena basala solo. Moni kaka visite nga nazwi kaka nanga photo, moi nga na Fally kaka na video, to ezali kaka baprésident na bango bayoka Deplick to Fabregas, aire oyo na visibilité nga nazwi wana, so ezali kaka bango, mbe aire bazwi bacontrat. Mpongo aza leader te, mona azwa contrat te, mais soki ezalaki kaka bango nde baza baleader, mais ero bazwi bakozwa ata ba 4 contrat na kana kokutana kaka na rencontre na Fally, mais so frère. Ebosiko yo ofungoli sous parenthèse oyo, depuis kaza bakomisi mwana mosala nde. Ozomona te. Ndeni bango babiki basala bayokani moto. Koyokana ya nini? Koyokana place nyonso, mwasi na mobali kolala mbetu moko. Ah, bo balala mbetu moko. Ah, papa. Oza na bapreuve? Bazili Bekam deuxième bord. Nzambe na ngai, Fredi Mbolongo, nayebi te ko bazoli boka Bekam deuxième bord. Ah, ngai. Bazili adversaire, mais oui. Ah, agangi, mais oui. Gloire dina comprendre Fredi Mbolongo te. Papa. Balobi kumisaka. Wana bangole, bangole. Babi yo babi Bangole bakutani. Babi boyo. Eloko malunga baosala eza te, papa, baosala nini? Casino de Paris. Casino ya billard, casino ya billard oyo bokebeta billard oyo, kasi casino oyo ya nini, ya billard? Kamini te, Zénith. Na abeta Zénith, billard kuta na casino bobeti te, bongo Zénith yango obeta nde? Casino le 31 après yango babiki Zénith ezoya. Papa, billard yango bakobeta, papa, tala luvunu, ndeko na nga luvunu. Babiye déjà tekami. Oyo ezosala mikolo base ezali kokutana na Fally. Kasi yango oyo babiki bino bozokumisa Fally, okokumisa patron na okumisa Fally, kokumisa Fally eleki okokumisa patron na yo. Nazokumisa Fally, nazokumisa Fally. Abi comprendre ndenge baleader bavivaka, donc Robino Mondi bavivaka lokola leader. Patron na te. Nga bana tobanda leader ni si leader na bi bango bamise babeta na orchestre na leader mo, leader na bango so azwa da mise moko amemi, ata pa président mo boye oyo aza icône ya likolo na musique Congo. Aza te. Mais soki patron na nga El Generalissimo alotali ke mwana fo napesa makambo yango, akende okutita mpa grand frère mpona miso. Eza Fally, papa, koblaguer te, eza Fally. Apesi bato ba 5 ans. Orchestre nini ezwa 5 ans? Ntangelango, orchestre nini ezwa 5 ans na Congo oyo? Fally moto apesi bato ba 5. Lelo 5 ezokende eza mpona ne? Mpona Fally. Fally ayaka na makambo, ezalaka kaka makambo. Lelo toyebaki kaka baZénith, toyebaki kaka baOlympia, bapalais de sport, mais nzoka nde Accor Arena ezalaka nango. Mais moto aye kopesa vision lelo bacongolais babeta yango, eza Fally. Président na Robino Mondibo, merci patron. Bafinga biso, mais toza kaka wana. Toza kaka wana. Toza wana. Leader ebele baoluka yango, bazwa ta visibilité na Fally, bazwa yango te. Nde mpe kaka baleader mosusu baluka mpe kaka bazwa ta collaboration na Robino Mondibo, bazwa yango te. So nga naofanda pa Robino Mondibo, eza lokola ozofanda pa ya pa ya pa ya pa ya pa ya nakoba nde nini, neti Michael Jackson ndenge akufa bongo. Soki ndenge azalaki, siko aza na petit frère ne moko boye, siko bana na ye bazwa ntango omona Michael Jackson te, baomona ti. Bon. Kasi konga so nazwi nanga chance wana, moni na ngai, boluka ngai mpe siko. De baleader bino bate n'importe. Mpoka bureau na ngai azali na telefone, ayebi code na ngai te. Ngai aza bakokotisa ngai benga anga filme nabi na leader aleka na internet, afingaka bato. Ye lelo temi na porte oyo, esalinga mpasi. Seki na yo mona planke grandeur ajo oyo te. Président Robino Mondibo, oyebaki ndenge osalaki choix ya kozala petit frère ya Fally. Yango moi mpe président bagezi mawote na peso mboto, oza petit frère ya Aigle. Yango wana mpo bayebi kuna moto ezali te. Omonaka teke Robino Mondibu moto, omona teke gezi mawote, président gezi mawote moto. Na baka mosusu balobi ke, babi ke net tolandi mpe même bagaulois mpe bataka bino. Tolandi bango, babi kutu yango wana omoni même succès ya Robino kokangama na Fally, succès sili. Bongo bagaulois baza bato na biso, baolinga biso. Somoni bolamu, somona bato baza binemi, bakoloba bakoloba bolamu ya moto wana. Babi o succès sili. Succès sili na nini? Succès ezala, bango bayebi succès eza nini. Succès yango bango baloba, bayebi eloko babengi succès? Bon. Bayebi succès, bayebi yango te. Bayebi eloko babengi succès? Eza moto na bafa ayokanaka te. Mais Robino moni boyoki un jour te, boyoka so boke na babar, boyokaka boyokaka batya nano boye. Eza ya lelo, eza ya kala ti. Boyokaka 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 bina na ngai, eza ya lelo. Boyokaka boyokaka tokolongola bilamba, eza ya lelo. Boyokaka bakamikazi, barumba, bakulumba, boyoka yango, eza ya lelo. Moto asila oyo boyokaka aza tote te. Biloko na ebetaka su te. Lelo toyei kobokela bino un jour. Bobwaki Robino Mondibu, moto bacoupe décalé ti. Mais lelo bino bino bobwaki bagene na bino. Nazoka bafiche mo ezobima, soki barobongele, so barobongele. Robonzele. Barobongele waso, barobongele. Moto abwaki eza animateur, eza kaka président moto abwaki ti. Bofingaki Robino Mondibu, bino boye mpe kaka Mondibu ona coupe décalé. Oyebi bongo, babi bo wana eza un succès fort. Nde nayoki te, me nayoka kaka bafiche, nazomona kaka bafiche nde bafiche ke o barobongele. Déjà bima ba déjà. Nayoka ona te. Nga namoni kaka fiche, pardon, nga namoni kaka bafiche, mais bayebisaka ke moto abwaki ezali président. Nde moto abwaki nga, oh bon, bango bafingaka patron na ngai, moto président, mais akoma animateur. Siko bango babayaki baza na baanimateur, mais fallait baanimateur na bango babwaka mpo nini? So bango babwaki, siko omoni ke moto avandi, moni silence ya Mondibu esali ke bango barejoindre Mondibu na coupe décalé. Mondibu arejoindre bango siko na rumba. Oyoki bango baraisonne kaka Mondibu akoyembela bango nde ayemba mapendo bakamikaze. Akimi nyonso, aye na mondi moko boye. Siko bakokoya wana te un jour kaka pamba eloko abwekaka un jour ya patron na biso. Abedashu. Patron bogos, tala niveau ozobeta ntina baboîte, papa. Sikoyo olingi siko visibilité, bolingi siko atotongo ezala ndeni. Yango wana ti. Yango wana, Fredi Mbolongo Mese Libumu. Donc je pense que biso nde toye na mwa retard parce que tona mambo ebele osolola, mais tosolaka mwa dino toza. Mais sikoyo bato babi baosela à quand la sortie ya Mwanza Kongolo? Mpo bato babi déjà solo ekomi olumba. Tolanda déjà Robino Mondibu na sortie médiatique mo abi enfin Fally alobi na ye basala baseben te, mais fo basala na ye ka rumba, mpo ayoki un jour abi na ye rumba, abi na ye rumba koya na nga na style te, fo rumba. Featuring wana ya président nanga Fally na président na Robino Munda, président nanga Fally na président na Robino Mundibu, eza mabe, eza libanga ya bebe. Nzembo wana na biso ke blague te. Baalbum baprésident mosusu babimisa aire yango, bayebaka ndenge okebaka, bayebaka deya kosala promotion na mbangu. Na so makasi makasi mpo nazoka banini, bacrayon so bagomme ebimaka déjà, bayeba kosala promotion na Gomme ebima te, album gomme déjà ebima. Te, nani ebimi te, elingi nde ebima. Fredi Molongo. Babimisaka déjà. Ngamu. Te, so ebimaki na nayoka yango, nayoki yango te, mais fo ebima nde. Te, album gomme déjà. Te, ne ebima te. Soki ebima, nayoka yango mpona ezobeta te, ezokana te ti badécembre tositi 2023, tokoti, ebeta te. Siko fo ebeta nde, mpo nzembo président nanga Robino Mondibu na président nanga Aigle baobeta, baprésident lokola nde siko nde tomoni baformule 7. Nazosouffrir, ndeko na ngai. Tongana tobetaka lisolo kitoko, nalingako mingi mpo oyebi ndenge oyebi ndenge makambo ekendaka. Oza chroniqueur mo nasepelaka no mingi, nandimaka mingi bainvitation na yo mpo oyebi ndenge oexprimaka. Merci beaucoup. Nazosobi na vrai, ngai nazalaka nayaka komarché te. Nayebi soki nzembo featuring ya président na Robino Mondibu na président na Fally, keba, eza lokola formule 7. Daye mabe. Omoni président Robi Mundibu nde ayemba vocal moko na Wenge pata album mobimba. Ndenge nzembo ekosala. Keba. Soki bato na babimisi biloko na bango te, babomba bomba soki na ba na ba bandika soki nzembo na yango ya album soki ndika ezobima na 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 créer soki na créer babimisa yango da erreur. Babimisa yango erreur. Déjà bima. Gomme ebima. Nga na apprendre oyo. Nga nayoka yango te, mpo nga nayokaka banzembo ebele, pourquoi nayoki yango te ndeni? Seke ebeta na bandako na bango moko na bafamille na bango. Ebima déjà. Seke ebimi na bafamille na bango na bandako na bango. Mpo soki na bague ezobeta no nayoka yango te. Ah. Non, nayoka yango te. Oui, sina souffre. Non, nayoka yango te. Yoka yango te. Non, nayoka yango te. Ah. Oui, nayoka yango te. Omoni ke silence ya Mundibu ezoloba ebele. Bofingi Robino moto akupe décalé. Mais bino mobuwa. Nayoki ke bato nazokala matoi babi ke abwaki mpe ye présent bafingaka Mundibu. Bango babwaki. Oh. Oh, nzole mpe bobwakaka na bino mpe me bofinga so Mundibu asali bino yo na bino boye na décalé ye soki ayini bino na rumba. Tala dega nzembo na un jour. Ah patron na el généralissimo, merci patron. Yango moi nalingako na bena otika o te patron mpo nayebi ke oza na nkunga. Tala yembela nzembo. Mais na ndenge toshite no malembe malembe selon yo sikoyo pena Fredi Mbolongo lelo na génération ya barobino Mundibu nde baza na bana balongwa na Wenge, bauta na Wenge, tolongoli Frère Richard Dupont nde batikali Beritier Wata, ba Fabregas, barobino Mundibu batutu nde baza nani oyo azomene bango na ndule lelo? Robino Mundibu. Alia na bawata. Nayebi Robino Mundibu na teki kombo moto nayebi Robino Mundibu otuninga bananani ya kolia nga teki Robino Mundibu te, Robino Mundibu te. Robino Mundibu siko mpona bato ozoka un jour te. Mpona bato baloba lelo ke Robino Mundibu nano affronter salle moko mythique te. Bo bango baaffronter salle eloko nini esali bango so babeta na salle? Nalandi déjà Chomi alobi Casino de Paris eza salle eza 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 Masa na ndeko na ngai, casino baokende obana eza place ebetaka billard. Soki boza na besoin DV loterie, kende obeta DV loterie. Okende casino okebeta billard, eza DV loterie baobeta. DV loterie. Eza DV loterie, ezali DV loterie baobeta nde mpo okende obeta billard. Ah. Nyonso wana o ndeko na ngai. Kuna oye mikili. Ah. Chemin alobi bango baa na vie ya bien vi na ye lelo nde ekóma mwake mikili. Dollar na fulu bonga Fredi Mbolo nazalaka na fulu, nga nazala na fulu te bo Fredi Mbolo nazala na fulu. Ba bavi na bango eza beke te, mpasi balalaka so balalaka na bandako mpe na logi ndenge Fredi Mbolo nalalaka. Ah, bo bango vi na ngai. Ah, Mbolongo Bladi yoka Mbolongo nga boma nde bafingi nde bolobelaka biso bafredi Mbolongo. Ketala bato bagravaka wana balalaka na baza ville lix, ketala bango sika balalaka so balalaka mpena na ndako oyo neti Fredi Mbolo mpena ofuta mbongo ebele omo baoganga na bafuta balalaka na baauberge. Toza awa na auberge na so nini awa na Njila na quartier 7 na Louise awa. Tala na Njila, tala bora kitsoko mosusu balalaka na Louise awa, bapesa ofele abwaka ve bapesa ofele. Me nga Fredi mbongo nafutaka mbongo na nga ya ndako so nakenda na Europe yango te. Sikoyo seke Europe boluka nga nakende se soki nake Europe, seke Europe ekangami, seke moike bocomprendre ke star nde ya monene fo akende Europe. Fredi Mbolo fo akende Europe ko Europe mo bakokende bakobeta nde billard. So oza besoin okende okende kobeta billard, beta kende kaka kuna mpo bapesa obeti o DV loterie okebeta billard. Concert eza te. Ah, concert eza te, bataki babillet déjà nazokala mingi te, baza annoncé deuxième salle. Au moins ta mutu nomo alakisa billet. Mutu nanga te, bango balobi bongo ti. So moi mpo tomonaki ya tomonaka ya président Fally awa ya koko na so Werrason ntango babeta basale, tomonaki tomona babillet mosusu. Batiaka eza te. Ndeko na ngai, ata yo moko pene eza te. Ah papa, tomona ata billet moko bapublier, ata billet en ligne, billet eza te. Merci beaucoup de vraiment na suka. Donc je pense que totika sikoyo Fredi Mbolongo apesa bambote na bato. Si bambote na bato to balingaka nga Fredi Mbolongo, balingaka nga na baEurope mpe na partout na monde. Banuméro na nga ezali +243 89 662 90 90. Numéro na nga ezali +243 89 662 90 90. Napesi mbote na Sanda Manoka, femme oyo asalaka nga bandika ebetama mpo libumu oyo ngetole evimba. Naposi napesi bana chiffre 9 mobimba. Naposi te Junior Akelembi, liso ya mokonzi wana wana babenga financier quoi, Junior Akelembi. Nabosani te Pacho Masele quoi, wana liso ya mokonzi oyo azalaka pena na patron. Nabosani te Franklin Kabongo, chauffeur ya mokonzi, yo oyebi kaka nde ezalaka Chibile Hilaire, yo oyebi jango ndenge ezalaka vimbisaka kote wana dula se bilele nayebi soki ayobi Dido Senga, maître chorégraphe. Nabosani yo te bapeti na so basifa to badanseuse nyonso bozalazala kaka tous les playboy, yo oyebi kaka tosolaki yango. Petit na ngai bana lemba tout résidence, petit na ngai Niau, chanteur ya monene. Nabosani te Seti Yangi na drum, yo oyebi kaka tosolaki quoi. Tak bana Tiango, bana Oni Britannique, artiste na bino yo Fredi Mbolongo. Mais boconsommer un jour oyo ya patron na biso Abeda Chou na album na bino kala mingi te, Mwanza Congolais oya toujours top quoi. Ok, top. Merci beaucoup, je pense que ça n'est fini. Un grand merci à Gloirdi Oazaki au forum derrière la caméra et puis j'ai dit qu'on se revoit à la fois prochaine quoi. Bye.